Je bénis Dieu pour ta présence, celui qui a permis à ce que tu sois là encore le matin. Au titre de ton ayolobi, nazo kende kaka koyoka nani Yesu. Amen. Oye koyoka mutute me oye koyoka Yesu. Tozo koba na enseignement na biso oyo ezali kotala ba dimension. Alléluia. Toyembaka nzambe ya ba dimension. Nzambe ya ba dimension. Et lobi tobandaki kolobela oyo tozali koloba dimension oyo bazobenga onction ya chrisme. Alléluia, chrisme. Eza dimension oyo ezali kotia biso na kati ya intimité elongo na Nzambe. Alléluia. Donc tozali kopartager intimité. Donc Yesu akomi moto na yo ya kati. Yo pe okomi moto na ye ya kati. Amen. Toloba Yesu akomi Nzambe na yo ya kati. O na lingana balobaka ya kati mini. Na kati wana tolobaki abani kote ya yo. Alléluia. Il devient le maître, l'enseignant. Moni na likambo nyonso akomi molakisi na yo. Alléluia. C'est-à-dire soki mutu akomi kopartager intimité na yo ozwaka mwa eloko moko kolobi ke non nazwaki sekele ezalaka lisusu te. Amen. Na dimension ya chrisme sekele eza lisusu te. Okozwa likambo osololi na tata obi tata likambo yango oyo ozwi obi tata nazwi. Amen. Ozwi tolobi tata na nga nasala lisusu nini makambo tozwi. Donc akomi kobika kati na yo. Donc eza dimension ya enseignement, eza dimension tolobaki ya consécration. Alléluia. Yesu ye moko a consacré yo avec non yo oza yanga olingi osalela ngai. Alors bien aimé, lobi tobandaki na comment accéder na chrisme. Tobandaki na oyo ya liboso tolobaki ya liboso comment toki ko accéder na chrisme. Tobandaki na soumission. Alléluia. Tobandaki na par la communion intime avec Dieu. Communion intime. Alléluia. La communion intime. Yango wana nini nauti koloba wana ozali kopartager nyonso na Nzambe. Alléluia. Boza commun. Bokomi moto moko sekele eza lisusu te. Ozali Yesu akomi nyonso mpona yo. Alléluia. Amen. Donc, bien aimé totanga qui na Jean 15. Alléluia. 5. Donc, on doit accéder à chrisme par communion intime avec Dieu. Communion intime. Donc, c'est qu'elle est à l'essouté. Au miti qui bolumbu, au moins il intimité. Mon ami intime. Donc, oza donc eloko ya sekele eza te epa na ye mutu aza ami intime na yo tabou ezalaka te. Vous partagez tout. Alléluia. Il n'y a plus de secret. Lokola ya pona yo aponi yo alobi ke okomi yanga yo pe omitiki olobi nga pe na komi ya yo. Mon ami intime, on partage tout. Alléluia. Donc, on devient commun intimement, si je peux dire ici. Alléluia. C'est-à-dire, nabo santu. Okomi lokola ye. Lokola mutu akoyemba ke Yesu akomi mon ami intime. Mais, bozo partager nini na ye. Yesu aza mon santu. Veut dire, okomi mon santu lokola ye. Amen. Keba. Na batu bazoteya batu ete okoki obika kati na Yesu. Yesu akobika kati na yo. Yo obiki kati na ye. Me oza mosumuki keba. Keba. Soki oyebi ete osi ondimela Yesu. Ondimela ye. Me oyamba ye na te. Donc ezali kotinda yo osumukaka. Bien aimé dans le Seigneur keba. Oba na kolelela ye.
que papa yako ofanda. Yako ofanda po bongisa ngai to partager intime parce que Yesu akotaka na nzoto oyo ekoza ezalaki ya salite. Likolo akota apetolaka nanu. Yango wana makila na ye esopamaka na ngomba Golgotha. Ezalaki mpona kolakisa ke Yesu liboso akota esengeli apetola. Esika ya salite Yesu akosipote te. Eza lokola yo toilette na yo soki ezaka na solo. Oyebi ata ozokende kuna mpona kosala grave besoin. Ozalaka koloba ke no solo oyo ezali kotungisa ngai ekosila ndenge ni. Alléluia. Omona soki okotaki kuna okuti solo ezali okoluka baremede ya kosilisa nini solo wana. Amen. Yesu yepe asalaka biso bongo akuti biso toza na salite oyo babengi masumu. Amoni ke elumaka mabe epa na ye. Akosala ndenge nini? Akosokola yo okoma peto po bopartage intimité na ye. Bolia bilei na ye. Alléluia. Dans Apocalypse 3, 20, yalobi, nazobeta koko. Soki ofongoli, alléluia. Ndako oyo nzambe azoloba keno ofongola ezali motema na yo. Eza bomoi na yo. Alléluia. Alobi soki ofongoli nakokota. Soki nakoti nakolia elongo na yo. Yo pe elongo na ngai. Donc bozo partager intimité. Bozali ko partager bilei. Okopimela Yesu eloko. Nyonso ya yo ekomi ya ye. Alléluia. Amen. Amen. Oyebi bato ya mokili bayebaka eloko wana. Soki alobi keno nakomi na ekiri oyo nakoti na ekiri oyo. Omona nyonso ekiri wana esalaka ye pe akobana kosala yango. Alléluia. Amen. Oyo ekiri wana esalaka ye pe akobana kosala yango. Soki ekiri wana ebetaka ebendaka likaya ye pe akobana kobenda yango. Soki ekiri wana emelaka akobanda. Soki ekiri wana eza bandumba ye pe bakobanda koremokere ye. Akota na be ba partager nyonso. Mais biso ba Kristo tozalaka kaka intimité na biso wana tikala na yaye wana tikala na kibosantu na endo komona na beglise mosusu ke bango wana bamikanisaka ke baza basantu baza banzambe. Alléluia. Mais bien maintenant le Seigneur boza équipe moko. Alléluia. Soki solo Yesu akota kati na bomoi na bino azoli elongo na bino bino pe elongo na nga. Donc boza mesa moko na mesa moko bilei nyonso eza wana mutu aza na mesa wana kolia yango eza self service yomo obandi kozwa ya yo. Mais biso non okomona oza na église eza na makambo osalaka na oyo osalaka te. Alléluia. Amen. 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 Dans l'intimité au partage. Dans l'intimité il n'y a pas de secret. C'est que les alakaté. Il y a moins de comme un baptiste moko il y a pas secret bele ata tuzali tosito ya maye sumi tozoti kalakana ba secret. Secret. Et puis devant Dieu. Tu n'arrives pas à te laisser ouvert ou ouverte devant Dieu. Ce qui ont mis qui polele te par exemple, ont mis qui polele pana. Ya mwana bien aimé o kele pa moto ya mokili. Robeli makambo na yo. Papa akokekotongo yo. Alléluia. Okolobele makambo omona alakisi neti alingi alela na yo. Aza na pasi mpona likambo na yo obandi koyebisa eke no ndeko omoni na kotaki na makambo boye ezalaki boye ndeko na ngai nayebi te nasala nini me koyebisa moto te. Yeba soki moto na mokili oyebisi eke koyebisa moto te veut dire osi oyebisi kende kopanza epai ya bato. Alléluia. Likambo nyonso yo yebi olobaka ke bayebisa moto te oyoka yango te oyoka yango epai ya bato te. Nazolobela yo koyebisa moto te non sekele etikala sekele soki osololaki yango na Nzambe mais soki osololi yango na bato eza so sekele te. Alléluia. Oyo intimité na Nzambe abombelaka biso basekele na ye onction oyo babengi chrisma
eza onction ya kobomba basekele oyo nzambe abombelaka biso basekele na biso. Alléluia. Azalaka siko azorapele biso mabe osala, nzambe arapelaka yo ntango olingi okota sulu na eloko lokola wana, aye koshishote yo na mato ya lobi keno obosani te, mokolo okotaka na oyo omonaka oyo enyelaka yo. Alléluia. Directement ozongi na nsima. Donc onction ya Christ eza kati na yo. Intimité wana nzambe akotika yo te okota na likama. Amen. Okokota na likama te. Bien aimé dans le Seigneur, j'aime Dieu parce que moi il me rappelle souvent. Rappelle à Kangai. Souvent au moins na koti na Facebook na moni chéri na nga oyo toboyana na ye. Ponga na kokosa te. Nga na lobelaka ngo mama zawana na kobomba te. Na moni photo na ye po omona souvent soki bozaki na mwasi bolingana yo bala ye abala nanu te. Okutaka kaka ye aza kaka bie po azoluka kaka libala. Yo sikoyo bakema ya famille ebandi kolanda yo bacharge eleki ebele. Alléluia. Tango omona ka photo boye siko biso bamosusu nzambe arapelaka photo wana teleka ekoti yo na makanisi mosusu te. Po soki otingami na photo wana bali bwana yangu alinikatalaka, bwana shangara kama alikuwa mwembamba ashakuwa na tumbu kama ashakuwa na franga kama milioni unakula ile makuta. Alors omoni tango lobi bongo kama milioni unakula ile makuta deja makanisi hami epana ye sikoko na kokutana na muto ndenge diable yepe alobi keno na kosunga yo. Alléluia. Kendo somba kaka imité. Asioza na mille fois wana ekoza la mille fois ya kosombela bana lipa kendo somba ka imité. Wa. Allo Jackson. Allo Eric. Eric ushakuwa bien ushanenepa. Bwana ulikatala tulikuwa na kupenda. Ilikuwa tuka probleme mwa kidogo. Alléluia. C'est le diable. Donc alingia koti sayo na libebi. Yango batoli wana komona yango mutu wana pe yoki yango parce que diable c'était déjà connexion na ya bongisaka yango. Lokola nzambe molimo azoko bongisa connexion ya biso na nzambe, diable yepe abongisaka connexion na ye. Po makamona ye eza nini eleka. Alléluia. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Komona osa wapi naza na wicha. Ngape na komata na komanda lobi tokutana na komanda. Lokola na oke na kisangani tokutana wana. Vous voyez le diable. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Lokola nzambe azana intimité na ye diable pe azana intimité na ye. Amen. Intimité ya nzambe tozali kobika na kati tozobika esengo to partager nyonso po tokoma na bomo ya seko na seko. Tobika bomo ya seko na seko. Tokozela yango te me tokobandela yango awa. Bien aimé sengeli tobandela yango awa. Jean 3,16. Comme Dieu t'a aimé le monde, il a donné son fils unique pour quiconque croise à lui ne périsse, mais qu'il est. C'est au futur, c'est au présent. Présent. Alléluia. Ce n'est pas au futur, ce n'est pas demain. Une fois vous avez reçu le Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur de votre vie. Alléluia. Amen. Nous ne sommes plus de ce monde. Même si nous vivons sur la terre. Alléluia. Je dis vivons sur cette terre. Mais nous ne sommes pas de cette terre. Alléluia. Parce que déjà, nous avons déjà reçu la vie éternelle et c'est Jésus-Christ. Et comment toi qui as déjà reçu la vie éternelle qui est Jésus-Christ, tu vis encore ici. Alléluia. Amen. Amen. Ce que vous allez commis compter, quand il y a baoyo basi ba kota lola, okosala makambo mokili. Moto oyo ayebi keno naza na kati ya baoyo baza ya lola, okota na makambo ya mokili te. Alléluia. Amen. Amen. Makambo mokili oyo kotingisa ote. Piaka eza ya mokili. Alléluia. Amen.
Maladi eza ya mokili. Liwa eza ya mokili. Milelo eza ya mokili. Pasi ya motindo nyonso eza ya mokili. Est-ce que biloko wana ezalaka na lola? Alléluia. Amen. Vous savez, les chrétiens ont un problème. Ils ont une foi, la foi, oui, on accepte, la foi de croire aux choses à venir. Mais vous ne croyez pas aux choses présentes. Vous savez, quand on va prêcher à un chrétien. Mbinguni hakuna magonjwa, hakuna kufa, hakuna. Il prend l'image là de mbinguni hakuna kufa. Et quand on lui parle comme ça, il a peur. Que mbinguni wanasema hakuna kufa, hakuna magonjwa, hakuna ça lui donne des fois même la joie. Bwana, acha tu nijikaze niingie kule. Niingie kule. Mais il ne peut pas dire que non, acha nijikaze niingie. Alléluia. Niingie kule. Et quand vous arrivez à ce niveau-là, bien aimé dans le Seigneur, vous devenez un vrai chrétien. Nimisha ingia mbinguni. Sasa nimisha ingia mbinguni. Maintenant prends ces phrases-là. Maintenant mets ça dans ta vie. Mbinguni hakuna njala. Si niko mbinguni. Hasa njala ikakuya nife. Mbinguni hakuna kufa. Niko mbinguni. Haleluya. Mbinguni hakuna, niko mbinguni. Des fois bakukoloka kunyumba hapo, bakukoloka unasema hata balikoloka niko mbinguni. Mbinguni hakuna bibi na bwana. Haleluya. Mbinguni hakuna bibi na, niko mbinguni. Haleluya. Mwangalie gisi batu mingi bamarie mingi batakosa mbingu joma mabunyumba hapo. Bunyumba yenu juu. Ushaona ule bwana wala bibi kama hiyo kitu yote ndani ya nyumba. Amen. À un moment donné, il m'arrive souvent à vouloir me fâcher pour des petites choses comme ça. Mais quand je me dis, mais mimi niko wa mbinguni siko hapa. Nani atendaga mbinguni na ndo wake? Alléluia. Il y a des gens comme ça qui ne partent plus à l'église même à cause du mariage. Du fait qu'il n'a pas eu le mariage, il reste directement à la maison. Qui t'a dit que non, celui qui n'est pas marié n'entrera pas? Soit ici mariage yako na Yesu. Anja ici mariage yako na Yesu. Utaona ya dunia ni ya bure. Alléluia. Amen. Amen. Mana ubika nazana Yesu. Non, muna batu na église, toza aventurier, c'est chrétien, nous sommes na bala Yesu, na bala Yesu, na motema nanga. Yesu yaza libala ya motema me alibanda te. Ata ozoyema na église, na bala Yesu ya motema nanga me ozozela siko ya libanda ya nzoto. Sio bala oya ya kati ya motema. Si Jésus-Christ vit dans ton cœur, il va être influencé l'extérieur. Et il devient ton mari à l'intérieur et ton mari à l'extérieur. Alléluia. Mais wewe mukili ozakozo presente ke mwanamke wa moyo wangu, bibi yangu wa moyo wangu na mwili yangu. Alléluia. Mais Yesu atikali kaka ya nini? Ya moyo. Alléluia. Amen. Amen. Je dis souvent, si c'était à refaire, si c'était à refaire, les gens ici, les mariés qui sont ici, est-ce que les bwana mungu na ndio mwangipasa kwa bwana? Wala ule bibi mungu na ndio ipasa kwa bibi yako? Ok, si Dieu venait ici récréation, nina wapatia mfanye récréation. Na hakuna mwenye atabeba zambi, mwenye atakuwa na problem. Kama unakutana bibi yako ama bwana wako ashakusumbua, mimi napatia permission muachane, mambo ya mpaka kifo kiwatenganisha. Mimi ile phrase mimi na isiprime.
Watu mingi watakimbia kwa kunyumba hapo. Tasikia Yesu uko mwema. Unaleta tabia mzuri. Ni msenzi ili kuweza nitesa humu. Naachana naye mara hiyo wengi unasema na utamwambia wewe mzuri bwana. Wewe mzuri. Haleluya. Tutaonana mbinguni? Hapana, kama tulishaishi Yesu tuko mbinguni. Haleluya. Tuache kusema sasa tunafika kwa makaburi, wewe mzuri tutaonana mbinguni. Hapana. Kama mlikuwa mshapokea Yesu, macho mshajeshi mbinguni. Haleluya. Amen. Amen. Aseme mnamtafuta yule ambaye iko hai. Yesu anakuwa hai kila wakati. Haleluya. Na Biblia fasi hii nasema mnatafuta mwenye atakuya na alishakuya. Alishakuya. Moi je n'aime pas le Jésus là du ciel. Non non. J'aime Jésus qui vit en moi. Kama mimi tatunga mwenye iko naishi ndani yangu, mnaangalia sisi tunajikoloka sana. Mwenye iko naishi ndani yako unasema tena uko na mchunga. Haleluya. Tuko na chunga ndio evenement yenye aliandikaka. Mais hatuko na mchunga yeye. Parce que anaishi wewe utachunga mwenye iko ndani yako. Evangeliste. Ça va? Oui. Bon, c'est-à-dire kama iko vile maana ke Biblia haizi kuwa na bongo kameme. Ukamu si tu crois, alléluia, tu crois, tu reçois. Tu crois, tu reçois Jésus. Tu reçois Jésus où? Dans ta vie. Alors, lorsque tu crois, tu reçois dans ta vie, est-ce que Jésus est encore au ciel? Alléluia. C'est la raison pour laquelle certains chrétiens se permettent de pécher parce qu'ils savent que Jésus est au ciel. Les jours que tu comprendras que Jésus est avec toi, tu ne vas pas te comporter comme tu as l'habitude de te comporter là. Et tu vas... Hapa mumie kama atakuyaka kufanya enlèvement atanitoka ndani. Na hawezi kutoka ndani. Parce que il est multi-système, multi-service. Il est partout. Alléluia. Comme il est partout. Kama iko mbinguni, wa mbinguni mwachie wa malaika. Alléluia. Wa mbinguni mwachie wa malaika. Mais hapa kudunia iko ndani yangu. Est-ce que tunasikiana mzuri? Amen. Amen. C'est la raison pour laquelle bien dans le Seigneur, du fait que on tuelewesha kama Yesu iko wapi. Tusha mpatia tuko mbinguni tuseme kama hata saa Amerika. Batu biko hapa bema na mbinguni kwa saa Amerika juu anawazaka wewe Afrika kama Amerika mimi. Juu na yonaka ku television nasema Amerika inakuwa kahivi na wewe unaona mbinguni mwandoto wako ndio television yako. Sawa? Alors unakuwa na yale Yesu iko kule. Azaka hakuna. Mais bien aimé, yo mtu yambaye eza confusion. Na yambaye Yesu azobika wapi? Kati nanga. Botoshi ona kozala na yango. Le respect ona kozala na yango. Bien aimé dans le Seigneur, je sais pas si batu ba comprendre que loko lokola ngai. Ko yambaka Yesu pamba te. Alléluia. Yesu ala lokola elamba. Baseo ezalaka na ta. Obi elamba na kana la tango. Tango monika Yesu azosala bikamwa. Obi Yesu wana il faut kota ngati ya bomo inanga. Elamba ngo bazi yango tango ekomi demode. Obi na pesa taba na kabela ngo batu na kola tango sute. Ba misusu basi bakaba Yesu na bango wana o bayambaka ya lokuta. Mais bien aimé dans le Seigneur, Yesu kati na biso oyambie abiki atikali wana bien aimé lobi totanga ki abi alimaka susu te. Abi makeno. Amen. Amen. Na yemsi tozo bika na Yesu. Tango zo bika na mama na cuisine ozolamba na Yesu. Tango ozolamba kumisa Yesu. Nzambe osala malamu kopesa misuni.
soki eza nzulubi soki eza bilolo ozali kosanzola ye kaka ndenge wana parce que aza wana tout ce que j'ai fait ici c'est lui qui a permis à ce que je puisse le faire. Alléluia. Amen. Amen. Ozokende wapi okende zando ebi nga mutu nazotambola awa namemi Yesu Yesu na ngai ndenge natosaka ye likambo ya mabe esala nini ekota te. Alléluia. nazali kokamwisa bino tokendaka na Yesu ntina wese. Alléluia. C'est-à-dire ntango ozali kobika na ye akotambola na yo esika nyonso eloko kaka boyi masumu epi akopermettre yo te yo moto so yamba Yesu akopermettre yo te osala masumu. Olingi okota boye aboyi olingi odetourne lokola bamosusu obi nakodetourne te mwana mobali na yo na mosala. Alléluia. Napesa bino exemple moko awa mutu moko mwasi moko abike no yo oza na nzambe oza na nga na oki osunga yo ana baparcele na ye ana bambongo na ye ana mituka na ye tala yo paster mobimbo oza boye namoni solo mobali na ye asi adaya asi akufa soki kaka nakei kuna nakomi nga na bonzoto nakomi prêtre orke na spirituel naza mbwalala na moto pamba alobeli nga boye abandi kotungisa ngai oza na nzambe me tala moto azoyi soki no oza na nzambe me azolinga atante yo aza lokolaka diable na Jésus na désert soki ozali mwana na nzambe osi oyebi ki aza mwana na nzambe me ozotante kaka ye na ndako na osunga yo église opesa baexemple ebele omoni paster te boye omoni mwasi na ye liboso azaki kotungisa ye asala boye akoma na mutu na biso mama oyo babiloko bahistoire nyonso oyo ayebela ngo wapi omoni nde diable aza moto alokuta parce que la Bible dit que non l'accusateur c'est le diable. Il a dit Apocalypse 12:12 l'accusateur est descendu. Malheur à la terre. Nzambe moko alobi malheur à la terre parce que oyo afunda kabatu akiti. Bien aimé, maman azoyebisanga na mosusu oyebi nzoto oyo mosusu oyebi akosala yango me molimo azoyebisa ke no eza lokuta olingi obeba okokufa. Oyebi ngai souvent molimo arapelaka nga liwa nasi nayebaki soki nakotika na masumu na kokufa. Amen. Soki nakoti na parce que arapelaka nga keno soki okei okokufa. Wa naopesa bino témoignage pour comprendre mutu aza na crise moyo azo partager intimité na Yesu. Mama yo bon aopesa nga balari nazolia. Amen. Apesi nga mbongo mutu so yakabeli yo mbongo esiko koboya bon akabeli yo mbongo na lei me namoni keno oyo eza poison. $100 moko bapakoli yango poison okomona $100 oke kochange yango zoka nde osi olei poison. Biloko nyonso kolia na $100 wana eza empoisonné. Amen. Bien aimé, nalobaka yena mama ngai mutu abenganga na mosala eza Yesu. Naoki kotrahir Yesu te mpo na ndako mpo na mbongo mpo na mituka mpo nazala lokola bapaster oyo mosusu. Alléluia. Bazawa bazali kotambola bongo bazawa basi bamibengi baprofete bazokouche na bapapa bapatron na ville pamba po bazwa nini bazwa biloko. Alléluia. Mokolo moko mpe nazo voyage na Kisangani awa na bisi to na bisi boyebi ke mabulu ezaka na balabala toza na bisi ka boye nazoteya parce que nga soki nazo voyage tongo nazoteya ezala wapi ata na bato ata na avion nakozanga koteya te. Na bisi bien aimé tozaka wana siko tokomi na kisanga moko boye esika
mutuka ekangami wana na libulu bile ezozwa mate makambo ebelebe. Namoni se moko asi atingami na ngai. Suka alobi keno oyebi ke okokani uta tobandaki mobembo okokani na mobali na nga asi akufa. Koma ngai ozokokanisa nga na bato basi bakufa. Omoni makambo mosusu bato balukaka ba problème donc diable pe ondimi kaka eloko wana eza na bato mosusu okomona babeti oyo litoi unafanana na bibi yangu mwalikufaka, unafanana kwa nangu mwalikufaka, unafurahi maiti. Haleluya, maiti. Amen. Na bime sero oyo eza nini? Nalobi ok nayebisi keno tokoma nano na Kisangani. Soki tokomi na Kisangani tokosolola makambo yango. Amen. Tokei tokomi na Kisangani. Mutu tokiti na mutu kaboye nga nazo debrouiller nini ya kokitisa mikuma na nga moninga azoluka nde nimero. Donc mutu aza na Yesu te ana problème. Vous savez, oui, omoni pe mutu yango tu te poses la question, mais oyo azangi nini? Mibali yango azangi bango nazolanga na nga munene boye nga nde amonika nakokani na mobali. Lo mosusu okokanisa mutu na boye epitala babaspe ya voyage omoni lokuta osokoli te yalokolaka biso mutu na Yesu asi apakola biso mafuta na bazolo ya minene ekomaka bike oza na munoko munene boye ekomi muke Yesu adekore yango. Alléluia. Amen, amen. Bien aimé nako mais bien aimé oyebi kaka esika makambo yango ebandela Yesu ayebisi nga keno soki omeki mutuka nyonso ekosala accident bino nyonso bokokufa. Yesu arapelaka yo nini ntango olingi okoya na lisumu? Amen. Il y a des gens qui apportent les dangers na bato mosusu. L'exemple de Jonas, il a apporté les dangers na bato mosusu. Keba soki Yesu asi aponi yo, soki Yesu asi aponi okoza na porteur du malheur soki oyoki mongongo na Nzambe te. Alobi keno soki omeki bokosala accident nazokende abi keno ça va, j'ai encore besoin de toi. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, nalingi awa totikali awa na Christmas tokoprendre l'intimité ya moto na Nzambe. Amen. Nzambe alingaki totikala kaka awa lobi tokozongela lisusu okoprendre l'intimité. Badi Mungu mwenye apendeke sana asaishi ndani yako tena unafanya dhambi unaiba. Amen. Mambo mengine tuko tunakutana ndani Mungu anatocha tuingie ndani paske tulimudharau sana, tulimdharaulisha mbele ya watu. Unapokea Yesu ndio. Unampokea, unakataa shetani na mambo yake yote. Ndio. Juu ende kula bugali sisi tunakumbuka zamani ile ezaka hapo na fufu tokolata bilamba sika po kalawana po basombelo ile lamba sika ezaki matata pe elamba ya magasin ya boutique ifo kaka omoni kaka baninga kalawana batebe ezaki bolei awa boke bolei sukuna ozotambola tango vie ezaki bie poizo ezalaka te. Amen. Mais ozwi bateme mpona bilamba eza pe bato mosusu bazomi tout atoro keno na yamba Yesu oke balatisaka nde bilamba sika me yamba Yesu te. Oza ibele lelo boko renonce bozonga kata na église obikeno en tout cas na yamba Yesu te na luka nde bilamba na ngaka nalia na mona keno mokolo ngo ya bateme nde babomaka soso okolia soso okolia nyama. Alléluia. Okolia nyama mokolo ngo ya bateme nde yango wana bien aimé eza okuta okoma babi bateme eza koyamba Yesu me yo balatisi yo mpona bilamba okomi baptise. Alléluia. Mpona libala okomi baptise, mpona mosala okomi baptise, wana eza bateme te. Alléluia. Telema l'église ezala na courage oloba keno na yamba bateme
pona libala. Donc bateme na yo komona ngo libala. Alléluia. Okozo ngilobi na kosa nzambe sikoyo awa nasina yoki liloba na yambi Yesu ya solo solo. Alléluia. Amen. Koyamba Yesu ya solo solo eza ya mutu ya kwa kokomisa bomo na yo bomo ya solo solo oyo ezanga suka. Amen. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, tu partages intimité na Yesu. Amen. Intimité na Yesu na lingala nazo comprendre intimité za soki. Soki bolingo ya kati pena. Bolingo ya kati na Yesu. Amen. Yango wana na intimité na Yesu. Milelo na biso ekozala wapi? Epa ya Yesu. Esengo na biso epa ya nani? Epa ya Yesu. Maladi na biso epa ya nani? Ya Yesu. Lobiko na biso esanjoli nani? Yesu. Alléluia. Amen. Alléluia. Ata ngaki okweyobi. Papa merci. Webiki na ngana sala boye. Mais yo eza kola yo mto rappeler lengai na sali ya bote. Alléluia. Tozongela ka Yesu. Awa témoignage tokoma na niveau kwa na témoigner ke na kuya kushukuru Mungu. Nilitaka fanya bisharati jana, Yesu akanirapeli aseme usifanye bisharati. Nilitaka iba jana, Yesu ananirapeli nisibe. Haleluya. Nilitaka uwa, Yesu akanirapeli nisiue. Nashukuru Yesu kwa sababu iko mpenzi wa nini? Wa roho yangu. Kama haiko mpenzi wa roho yako, bien aimé dans le Seigneur, ndio maana unaanguka ovyo ovyo. Anguka shimama, anguka shimama, anguka shimama. Mulevi anafika hata kunivua yenye anafika sasa analala fashi moya, na kesho atashimama ndani ya bulevi yake na anashimama na mwana mjia. Meosha kwa Mkristo anamuna kali. Anguka shimama, shimama anguka. Kwiti alibela. Haleluya. Tika zamba pamoja libo bana yetu. Kozongela ngo lobi.